Motema na yo esika kozwa te. Mwana oyo ozotika lokola kandela Asi akwei, Nzambe asi asali échec. Alléluia. Eza malamu. Lelo ezali mokolo ya liboso. Lelo ezali mokolo ya suka. Communiqué ya liboso. Communiqué ya liboso. Première communiqué, mama na pasta, ye mpe babengaka ye mama Nani. Ye bavandaka na hôpital ya nani protestant, église ya protestant azalaka na hôpital wana, aboti lisusu mapasa na hôpital, azalaka mapasa, aboti mapasa. Place obandi wana, soki okuti moto mosusu abandi, seke oya nana koya avant akobandi na place obandi wana, atala kobimisa na te. Lobi 15 heures juste ndenge ebandi, lokolonga mpona yo 15 heures juste te, kite ebandi, lamba avant, sala makambo nyonso avant, po ete tobanda avant mpo mabondeli ekende liboso. Lelo ezali kaka introduction ya mozindo, tokoyoka yango nde elobi kokambolama eza nde elobi. Mema voisin, mema voisine, ba évangéliste balemba te. Awa nde tokoti mpenza na mozindo ya ba évangéliste, baleka na ba mégaphone. Mokolo ya liboso elekaki boye, awa eza mokolo ya mibale. Bato basala nini? Baya bakangolama. Ezali liboso ya Yesu Kristo ye akosala likambo. Ekipe ya bamisi, ekipe ya visibilité, na suka bokomona papa secrétaire, ye nde mokonzi ya ekipe ya visibilité. Nabandi bakominike, esuki wana. Totelemi na nkombo na Yesu Kristo. Tokokende kobondela mpo na suka, papa nde akokanga. Tokokende kobondela mpo na milimo ya ba accident emonani, ba accident ezosalema nde tokotala losambo. Bondela mpo bato balobaka bongo, bandi koloba te, banatambolaka na moto te. Oyo ezalaka yango mpe kotika losambo ya lobi semaine mobimba kati na maboko na Nzambe.